Leki ceinture. Ouais. Edino image. Panza sango ya Congo. Edino image. Edino image. Baleopa bakomi hein. Le léopard de médias congolaise quoi. Tout le monde est au rendez-vous, tout le monde est d'accord. Match moi babi le blédard contre le léopard de médias congolais. Au promettre bango ni po ba disha ba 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 ansi ba ba kale ba zela donc nayebi te. Bamonaka kaka na micro hein. Ah donc ba na nyati ndembo. Batomboli coup de tête ekoti pe. Eh maman. Toujours bango bambangu pe ya maître Dona. Nazoka mami po euh El Benzema aleki na ansi zo na monene nayebi te soki akolata kilo. Ansi nayebi soki olata kilo soki olata kola donc zala na pema. Edino image. Panza sango ya Congo. Edino image. Ya koloba ebele eza te. Les blédards biso ezaka mwa minorité mpo bato mosusu baza te. Tobengisi bino tout les 10 juillet oyo na Bruxelles. Babi match de football groupe les blédards contre ba journalistes tout ya Europe. Donc venez tout ba Sylvie Lai, oh ba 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 Popol Mupasula et les autres. Edino image. Panza sango ya Congo. Edino image. Ndaka ndeka tolobi ke match ebetama eh so orate orate notaka nga nasi na poni position na nga gardien gardien mama indie nde eza na babeda bani sika oleka te bonda yango na bango na bando vimbela bango na kati na pani na poto bale ekota te so bala tembe baya ota. Edino image. Panza sango ya Congo. Edino image. Tobengisi bino boya ebele jour yango boya kotala biso ma ndenge tokosolola ndenge tokobeta bale bato bamesana komona biso kaka na comédie mais ce jour là le comédie même au pied na koloba ebele te tobi le 10 juillet. Bokosana te Guy Shabala mutu na ngai oyo oyebisi mutu na ofanda ba beauté akoya na Bruxelles le 10 juillet. Na tobeta mabe topanza terrain topanza matongi nde yo koni numéro na numéro 3. Mama ye Nzambe na nga mokakela blabla na mokili. Bon, nga kombo na nga Victoria la jumelle, na invité bino boya le 10 na match na biso bozala déçu te. Match babi ba bledard votre place n'est pas ici au bled. Mais comment je fais afizolo Bisha baba. Ici des vidéos en P3. Mingi mingi match ya bledard quoi. Na bien. Omona ba star ya solo. T'as vu les bledard eza masolo ekangi mboka mikolo. Na internet mingi mingi les bledard. Parce que ba acteur yango na ba actrice yango bomona bango na football ndenge ezalaka. Non, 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 numéro 9 bien. Maria Maponi azo prévenir ba blédard. Bon, bon, bon se préparer. Parce que nga na obeta numéro 9. Bon, c'est ce qu'on la grande dame. Attaquant de pointe. Attaquant de pointe. Ya oloba nini eza te. Rendez-vous na Bruxelles. Numéro 9. Aussi bon, mona ba puce. Kaka ndenge balobi c'est la H4 hein. Donc tango oluka nga na bilili na micro na omonana te donc naa ba photo c'est le bledard ba nouveau tout boya boza déçu te venez nombreux. Moi je fais afizolo Bisha baba j'ai confiance oyoki la vice présidente abi boya to affronter bino ba blanc est-ce que po ala liboso na ba chien oh nga na osala bino mama na pona numéro combien vice président nga na pona numéro 10. Donc balobi bongo les 10 Les 10 donc biso tout les 10 biso tout tokozala wana donc c'est que eza eza kama mobali donc ezala contact double contact triple contact. Est-ce que Jeff bato bakokamba nzoto ya boye ezobenga bato oyo akobeta bale? Omona mpe yango oyo oyo eza bakola Ata gardien kolanda na bino Match contre le Bleda, tokobeta match et voilà quoi. Donc natiki bala Leopard El Benzema, nga babi Benzema na biso numéro 9 ya Leopard ye ye moto atia ba but omona molai na ye. Bandeko na ngai nabengisi bino na match oyo ekobetama biso bato ya media na ba comedien. Benzema moto mobali haute tension de la presse ye aza ni bakoto oyo eza nango kosamba te koto tokopola ma bato ba na actualité merci. Mais eloko mpe tobosana Emonana te na ebandeli basi bato bakobanda ke ba nga naza kota ba chroniqueuse te parce que naza kota ya ba Boimagine sikoyo amer na football bomaka ndenge eza imagine bomaka nde aza basi bakobanda après mibali balandi basi okima na bambango mpe milai na biso benzema benzema ansi lizolo na biso me ya media aleki ansi na molai efale omona taimi bongo na kozwa la grande dame bibis kapika ota cuisse bilibela libenge molai nani komone nani elenge sakosa te babi eh, babi libenge de la presse abetaki mwa tour na lola yango namoni eh, veut dire c'est que bien nasepeli makasi. D'accord. Po eza léopard hein? Moko te, seule association ya na bolingo, na boboto, na lisalisi. Donc eza kaka awa. Donc tout oyo batikali balingi bakota na association ya média, nayebisa bango adresse eza moko, les léopards des médias congolais. Belgique, Belgique, Bruxelles, Liège, Anvers, Waterloo, côté na kuna. Donc, Luxembourg, tozokutana biso tout le 10 na Bruxelles, na capitale. Oya sikoyo mpo omoni loba boyoka ngo na mosika sikoyo bino mo chaleur eyela bino otango boyoka chaleur boyoka lokola eza makambo basi sikoyo chaleur ekota mpena Bruxelles tozwi baappel ya bato basomba evenema moto alingi azwa evenema botekela biso evenema bobenga biso bien tozwi tosala bafere oyo to bomona na bapere oyo to bomona toza wana anse lozolo bisha baba meta meta bino tu bozala mwa kobanga bozala mwa kobanga po toza déterminé makambo oyo bato bandaka salaire nango bajournaliste moto mo bakomede mpe fo bayoka. Et puis avantage na biso ya nini? Tosala bagrimace te, ya bagrimace te, makambo oyo tosala totravaille, tosala mpenza makambo. Omoi nde baloba tosala mpenza makambo, omona bamaître bima. Oui, namoni na nsima. Toza na vantard ya bato biso te, toza besoin vantard. Tala bavantard na biso bango, tosala mpenza makambo. Et puis bato babanga makambo oyo tosala, babanga na ndenge ya solo. Je suis léopard, sans oublier donc na babeda notelemela bango mpenza système kaka éléphante balekota te.